Kito kufanya vishuli banda plenda kumlunge ngako kana mlunge te tansha. Sava, beboka bimsa baki kito fanda kali pana. Ikatala vama. Eh, mwana nga nasepe kolo na yo. Mwana nga sepe na kama. Bana nga bakoni penta. Kito debo vraiment. Hmm, aso kola penta. Ndengi nina nda. Kito zagye. Zagye. Toke na vishuli na piyo, eh? Yaya bonga bonga. Na papa na yo basi na ye bisa yo. Na ina papa no na kompre na hate. Lika mouni na zwanga. Ndi yibi nubo yebi kitu. Bote maka ame bali. Me mbe kona nga alinga kanga ite. Na yebi te na sala ye nini. Problem nini wonga na sala ye. Zile do alinga kata kweza sila gani. Tamo asi na linga kanga yebi. Koto sulaidi ana papa. Papa pa maninga lobe la kinga ye. Ise pise ngate. Na tamo asi bo yebaka. Bote maka abino mi bali. Problème ni ninga inende konanga na yeba kati nini fatika nga boye nga inde kona ye vraiment timba simbo sa presse boye pona nini ko tela nga tata na yote hein eh? Nebi ko yenu ka boye pona boye na yaya hein eh? Yo ba ko msuboni boye ko tant tamo kona ye bito yena nga yi tant tu ko manzo pacha wakene ah Ibuka bimisa baya ya ko? Eh? Bimisa baya ya. Uza ume na tamwa. Nika mte mwana manda. Zena malamu, boke ni malamu. Demu. Mwana na ena bimisa? Eh, bimisa ba honi koso hawa, eh? Tati. Eh, bayo ya ya. Mopesa papa mbote, eh? Ava. Eh. Tati. Zena malamu. Eh? Mwana na ngai. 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 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. C'est pour ce temps. Ça va, maman. Je suis là, je suis là, je suis là, papa. Total, et puis, je suis là, je suis là. Je Supermarché. Hey. Oh, chérie.
Patron Azali.
Je suis bien.
Est-ce que vraiment, au côté de la question, mais qu'on a eu tout, on a eu mon frère, on a eu un frère. Moi, la nini, pour ça, la nini. Non. C'est quoi ça, les malades, moi, la nini, mais c'est un peu. Pour y avoir un bal, on a eu un cacaté. Papa, et puis, pour t'aller mouiller, ou t'as à côté de la nini, on va voir là. Et l'on peut changer à ça. Exactement. Papa, maman, maman, nani, maman, maman, guéri, tu vois, ce qui m'a mal à l'année. Maman, malade. Donc, on a compris, on a eu difficilement. Na expliquer côté mususu ya ke côté mususu. Eh na yeko memangana ke nenda kwa mamwana la sutu kabule. Na kata ni kose kwa mamwana sa mte bangon ma papa la kata. Kaka ba photo ngo ni sisi. Kaka ba photo na kabi. Ba sala ba photo bisota la kabati. Eh? Tu pesha kabu. Na umbe la kita kata ndaka na umbe la kiti. Na umbe la kiti na zele banda pa ndo mabiti. Eh ti. Ko iza ba. Ko ba photo ngo satani. Sio ba kota la pa. Kujita. Et kala la bongo. Mususu. Yo bongo bisi mususu. Ba sala bongo. Eh. Isso é solo pensa. Ali o panda não cobra tal a fogo. Bem que o coto, o coti nanda, isso é tal aí. O bimi, isso lá de solo. Esse que já foto é solo. Isso é sorcier, batuando isso. Mas não é. Por que já foto mano? Eu tudo passo. Meu frère, em tout cas, de canecio é. Isso é mamãe lá, mas que foi na cela. Na velha por mim, mas é por mim. Na vez meu coto, na vez que a bolsa não é que eu ia. Ah. Hein? Madame est vraiment loco. Ah, et quand vous êtes beau frère, vraiment, et vous ça la moi bien parce que beau frère, vous souffrez, nous devons nous pour déballer à plus de temps. C'est malin, monsieur. Vous êtes madame Maya, c'est un peu de oui. Bandaï. Oui, bah. Oh, c'est nous les avons en Amérique. Ah. C'est nous les avons en Amérique. Ah, vraiment, oh, on s'allie bien, paysage. Mais sachez vivre, vous sachez où ils allaient vraiment ma casse, hein? Ah. Nous allons sachez vivre. En tout cas, là, c'est fait le fier au talent. Merci pour. Vous voyez. En tout cas, là, on s'en va sachez vivre. Ah, on s'en va sachez vivre. Oh, les amis, c'est là. Bon, bon, frère. Nous sommes les capés, préfet Didier. Ah. Préfet Didier, mon pote. Oui, Non, problème, si à Cabelle, il y a un problème. Non?
Bon, ça va. Ceux qui vont au salle, bien, comme ça. Nga mona sala. Ye ako sala la neyo, ako sala. Papa ko sala. Sala ko sala te. Bokiyi, boki ne ko sala, o abino. Tikana tikala ko sala. Kwa sina hapo isuka te mutu imuko. Eh, pesa na mutu, pesa mo. Eh, na zali pesa liba tena, za ko lamba nga muko. Ah. Na ndenge na landi bo frère. Bisi ne tuza na to. Eh, ni. Yo ko nilo sana. Papa ye na sala de ba mingi te. Deborah, je suis jaloux de mon frère. Je suis jaloux de mon frère. Je suis jaloux de mon frère. Le quoi, bah, qui est matinal la bango? Bah, au coup d'un mot, n'y a ce ziki. Y'a moi, je pense à maman, tu m'as cassé. Comment? Vous êtes là qu'on a vu?